Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Ba jeune oye! Ba jeune oye! Ba jeune oye! Eunwe! Embazi! Bilumbu bya kulwe! Eyangalala! Esengo bi esengo te! Kiese voka kiese kwe! Ntsai voka ntsai kwe! Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Likambo na biso toyebi yango. Leta eza ya biso moko. Mpo na nini oyo nyonso ezali mabongisi ya Tata Nzambe? Bongo bie bongo te? Ndenge programme esalamaki, tozolandela ndenge mokonzi ndenge aza kotambola. Luozi, Kimpese mpe Nkamba. Lelo akomi na Kimpese, abengi ngai. Oyo nalobi nakoloba, bokoyoka bie koyoka te? Ya solo toyoka yango eh? Eza liloba ya mokonzi. Balingi biso mingi. Ya likolo ya banani? Ya se ya nani? Boza sire? Eh, ngai nazobanga. Nabanga te eh? Bino bolobi ya likolo ya biso, ya se pe ya biso. Est-ce que ba papa bakosaki? Akosaki te eh? Likambo ezali boye. Ngai nalandaka journal ntango nyonso. Tongo pokwa makambo eza kolanda koleka pardon na mokili meme na mokili na biso nalandelaka yango. Bino pe bokoki koyeba likambo oyo. Asengi biso excuse na makambo oyo ekweyaki na butu na prison ya Makala. Boyebi be boyebi te? Amoni bolandaka te. Elingi oloba boye. Tata mokonzi ya mboka president abimaki kendaki na Chine awa na sima makambo etikali kokweyela biso sikawa ye mokonzi tozozela alobi papa limbisa kola mokonzi aza te moto mosusu aza te nga fo nazala kuna nasilisa makambo ezali kuna Boyoki eh? Kasi likambo oyo ya Nkamba elongwe te mpo na lelo. Akoya te kasi akoleka na sima makambo esili nde akoya. Toyokani eh? Toyebi ke mingi bayaki fale bazonga balanda ye ti na Kinshasa. Yango tolobi yango avant Towelela après kimpese alekani kaka biso toza na tozali sur biloko soki eza na motalaka mbwa akomatela yango oyo ya bombeli biso kino ekosalama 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 te. Yango nalobi bobeta mabaku te mpo na nini na ye te. Esika makambo monene ekwei, bato mpe bakufi, ye fo azala wana. Eza clair bien clair te? Esala biso pasi te hein? Est-ce que Nkamba ekokende epai? Nani akodeplace yango? Kaka wa hein? Akoya bi akoya te. Voilà. Yango nde nazalaki na yango nabimi noki. Tosololi bien bien bien. Likambo wana na motema na ye elongwe te. Kaka programme oyo problème oyo ekweyi na Kinshasa, ye faut azala asilisa makambo wana. Tosilisi boye na nkombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Kimbanguisme oye! Bika twakubikeno moko twatonda lusiku musu tutambudi kwa tata Nzambi muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Tobondela. Tata Nzambe, Nkolo Yesu, Tata Molimo Santu, tala biso bana na bino. Tosengaka ntango nyonso, salisa biso, mpasi eleki mingi. Mokili mobimba eza ya koningana. Mokonzi ya kimia ezali bino misato. Botalela biso likambo oyo na RDC, botia kimia. Soki totali kuna na Est, makila ezali kotanga kaka. Tozali kokufa mingi na minduki, na ba poison, na ba kuluna pe ba enlèvement ezali kosalama. Bino soki botali likambo wana te, biso tokosila. Elobama ete bino nde bato bobundaka na baoyo babundisaka biso, bino bato boswanaka na bato oyo baswanisaka biso. RDC eza na bilaka ya yo Tata Nzambe. Soki Tata Molimo Santu ayaki mpo na kobikisa loposo mwindu, butu moi tosengaka mabondeli. Tozali awa na Yelusalemi. Tala mokonzi alingaki aya, me oyo ekweyeli biso na Kinshasa, asengi bolimbisi, alekani. Biso mpe tolobi batela nzela na ye. Equipe d'avance oyo eyaki mpe bakomi kozonga, batela bango nzela mobimba, bakoma malamu sika mokonzi azali. Biso mpe na Nkamba tozali kaka ya kobongama, toyebi ke ya koya kotala biso kaka yango. Tosole na bandimi nyonso ya Yelusalemi ndenge tosengelaka mapamboli, kimia kimia eyingela kati na biso libela. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Faki kimia. Merci. Biso tosilisi. Sikoyo topesa bakonzi bapaya oyo baye avant nzela mpo bakende. Toyokani hein? Bino soki bokotikala okosala ntsinsani. Ntsinsani ezali mpe ezali te. Ezali bamama ezali, batata ezali mpe ezali te. Hein? Bon, tozelaka ti na pokwa. Hein? Na pokwa tozali awa kola drapeau ba pied gauche toepesi bango nzela na pokwa. Toyokani hein? Bon, nga nakoti ndako topesa bapaya nzela. Programme eza na ba, ba protocole. Toyokani hein? Luedaki mbote.